dedu jubada bada badedu. There is no like you. Jibaradaba jibiredebe jibarana. There is no like you. Masubra de bado bade badi. There is no like you. Oyo mashi badadu. There is no like you. Yes, manipulation yoso ya mariage na pameli. Sors! Je dis sors! Je dis sors! Keba! Dans le nini! Ni nana kanda no bomando na biso keba! Ni! A ba la te! Ba na biso ngou ba komle ba 50 ans, ba 45 ans, ba bali bango te! Bongo ya ba la poil, a ba la te! Mikolo tunda na koki se compression na bokilo na e. Ba no linge mingi me bokilo na komo linge soute. Abate. Na kanda na yo. Siko ozo kende wapi? Okay wapi? Sir. Tantin. Yaya. Okay wapi? Ni. Olini. Me oye na sambe la pona yo. Olini. Na tuni yo. Na nakanda na yo. Tika mwano yo abalate. Olobini. Abalate. Pwani. Mwa biso ba komi kolo. Sikolo. Abalate. Yabala. Ngai. Abalate. Ngai na sali yo nini ozana kanda na ngai. Yo. Aya rendezvous a le 15 septembre. Okata shishima ba maleki na biso kando okata ba shishima na wana alelelo siko siko shishima wana esali nini na kali kade ngina kata shishima bolingi yango te naza avoka ya bolingi naza ju abala te pa bota te naza ju shishima na bota ava bala suki bongo tuna naza yoka naza ju spirituel. Musala nanga iza ko kata jugement contre ba milimu mabe na musala mabe ya bacho. Yo sali mabe na vina ye. Mwana to bandai kala. Ka yo, kaka yo biki saka. Bo bandaki siko bo sali nini kasi na vina ye. To lingati kala bongo. Asa ande ki ndumba bala te. Wana nde iza bien. Ah, biso lingi bongo. Bana biso abali. Bo lingi bongo asala kindumba. Uzana soni kutute. Abala. Bolinga sala kunduma wana nde za malamu. Eh, pona bise za bien. Oh, pona bino. Okay. Asala kindumba. Lambongo, yesa bota, bake balele de lambongo. Pwani. Bino bolingi te. Ne bolingi asala kindumba. Te. Eh? Te, te, tikae, tikae, pardon, tikae. Tikae zaka, bongo, tikae kase, libate, robate. Yes, solo. Okay. Yo zanani na simana ngo. Yo baba mama kulutu na ye. Okay. Baba mama kulutu. Yo molimo mabe na beti yo kake ya zame na ngai noka ni kolona mino biskabo zali. Au nom de Jésus. Na kati mino jugement. Na libere li bala na ye. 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 Au nom de Jésus, na libéré les balades, na libéré les balades. Le tiki a zo bala, na mo de chia, je sais que tu as mis sa pina et le tiki. Je ba bo shada baya, bo zwa bisakana bino bo kene, au nom de Jésus.